Shalom, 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 les enfants de la guerre. Mbote, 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 nabino nyonso, mingi, mingi, ba oyo, ba zelaki nabiso te na tongo, na emission nabiso ya bandoto. Tika nzamba pambula bino lisusu, nzamba mona bino, nzamba sepelisa bino, nzamba salabino ba bien. Wana bien aimé na zongi lisu liboso na bino, pasteur Miko Bachika, les guerriers Mobundi, Molongi. Voilà, tant on a besoin de Kuki, Otobengaka, le temps de la délivrance. To kotina le temps de la délivrance, bien-aimé, bandako kaba kabali solo, bandako invité bandeko, invité ba famille, invité tout le monde, bien-aimé, bayako rejoindre Bisso, hein, invité bandeko, invité ba famille, partager, maman Gisèle Lé, lui ma boy, nzamba pambola, maman Bisbi, ma vakala, maman Ruth, grâce de Boaz, que Dieu vous bénisse. Bo bandako kabali solo, bo bandako partager. Jefté, nzamba pambola, maman Mireille Kawanda, nzamba pambola, maman Liliane Mpongo. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola bino, ah, pambola bino et belé bien aimé. Et bandi, et bandi, et bandi na France, et bandi na région parisienne, et bandi na Argenteuil, na 42 rue du Prinet, et bandi, et bandi, et bandi, et bandi. Tika, nzamba salabino ba bien, nzamba pambola bino, nzamba sepelisa bino bien aimé. En direct, Nabino, Moumbu Nabino, pasteur Miko Bachika, les guerriers Mobundi, Molongi. Alors, tapoter, maman Jili Kalenga, tapoter, partager live, Nabiso bien aimé, partager en haut, puisque Naebi Kenzamba, ça l'abiso va bien, les autres aussi, ça moi avant, tout aussi, ça déjà, na 13h10, tout aussi, live. Na 13h10 aussi si live donc toujours récupérer tant na biso nzamba pambola yo la fashioniste de l'éternel que Dieu te bénisse nzamba pambola bino nyonso invité baninga invité bandeko en même temps osako tapoter osako partager alors je voudrais que les bien-aimés de je voudrais que les bien-aimés il y a Facebook na YouTube na peut-être pour l'instant ce qu'ils ont fonctionné bien ce qu'ils ont les cas na éviter bandeko ya Facebook na ya YouTube na lingi bo salanga signe ce qui tout va bien boye singa tout va bien ce qui tout va bien boye singa tout va bien ce qui tout va bien boye singa tout va bien bandeko ya Facebook na ya YouTube vraiment s'il vous plaît tout croyez que les cannabino en live en direct na Tongo à cause toujours à ma problème au tozanango yango wana to mekili souci ko soke ko simba na ebite so bezo simba bo salanga signe tonde ko moko za na TikTok kende nan ko vérifier na YouTube pe na Facebook tala soki eza ko leka bien yebisangai yebisanga poto évoluer vérifier na YouTube na biso vérifier na Facebook na biso soki toza ko leka bien puisque nazo mona réaction té et pas bandeko baza déjà na YouTube peu baza na Facebook nazo mona réaction té est-ce que quelqu'un peut faire un petit tour na YouTube pe na Facebook pour na ko tenir nga au courant si tout va bien boye bisangai bien aimé pour to banda to yeba ke bandeko ya YouTube bazolanda to bandeko ya Facebook bazolanda au cas contraire to ko tsi la bango rediffusion mususu puisque toza na choix té alors bien aimé nazo zilabino na yo kabino boye bisanga bo tenir nga au courant bo tenir nga au courant est-ce que Facebook ça va est-ce que YouTube est-ce que ça va Megan tang lobi oui papa na ebite oui papa linko lobani ni Megan yebisanga 5 Facebook 5 sur 5 ou YouTube 5 sur 5 wana ko comprendre mais na moni ta parma ezo lekate na moni ezo lekate na moni eza ko lekate donc voilà. Ok, tu es à côté de rediffusion. Jordi Cantola, que Dieu te bénisse. Voilà, beau partager, beau partager, beau partager, beau partager, beau partager, beau partager, beau partager. Évangéliste Mimi Lagloire Nzondomio, que Dieu te bénisse, ma fille.
Que Dieu te bénisse abondamment, abondamment, abondamment. Voilà, bien-aimé. Alors, toke kotia. Ok, voilà, isolekate. Donc, toke kotia kaka rediffusion msusu na Facebook, na YouTube. Toke kotia rediffusion msusu na YouTube. Po esunga bandeko na biso. Bango pe baye ba kolanda biso. Alors, tozo tse la bango rediffusion. Tia rediffusion na Facebook et na YouTube, pardon. Tia rediffusion na YouTube. Ok, voilà. Alors, Tokati Facebook. Tokati YouTube. Voilà, tout ce qui est tout la bango rediffusion, puisque tout ça n'a choix T. Boulimbisi na bongisa. Nakanisi, likambo est cause à la régler. Tellement j'en ai parlé aujourd'hui. Tellement na lobeli yango mingi. Nakanisi bana na etumba bayoki. Lelo na kanisi toko régler likamba ba téléphone boko tinda ba téléphone po makambo yo ezala lisusu te po na makambo yo ezala lisusu te na kanisi tozozo ba téléphone e ko permettre biso ba live nyonso e le kaka soki to meki na machine simbite ale to keka na ba téléphone bala moko to sala ka ba live na biso na radio TV du ciel, na YouTube, na TikTok, pe na Facebook. Voilà, nzamba pambola bino nyonso, o boyoki appel wana, pe boko sunga biso bien-aimé, na nzela ba téléphone na bino, nzamba pambola bino, a pambola bino nyonso. Voilà, bien-aimé. Nzambe na bomo ina pamboli yo, na netoli yo lisusu nkolo, na lobi ozali bien. Oza bien pour nabiso mokonzi. Oza bien pour nabiso papa. Nzambe osepeli lisusu na tango oyo. Tozonga liboso na yo nzambe. Kolia bilei ya midi. Oye koyeba kopesa biso bomoi. Yango kolo na pamboli yo. Merci nzambe. Na nyonso oyo zosaela biso mokolo na mokolo. Kombo na yo ekumisama. Kombo na yo enetolama. Kombo na yo esanjolama. Kolo na tangu oyo, toyeko soumettre pensée captive nyonso, na obéissance ya liloba na yo na kombo na Yesu. Lokola mokonzi nyonso, arenyaka parmi peuple na ye. Nzambe tolingi yo renye liboso na biso. Renye na nyonso ekoleka nzambe. Kolo oyo na koloba ezala ngai te, kasi yo kolobela bana na yo. Nzambe tolembi molimo ya kobandela kama kambo. Mikolo nyonso kobandela kama kambo. Kobandela ka libala, kobandela ka sante, kobandela ka finance. Kobandela nyonso nzambe tolembi yango. Yango nkolo tika ete. Yo sunga biso nzambe tobi mana vi oyo. Vi oyo ya soni. Vi oyo ya bases. Vi oyo nzambe. Oyo ya humiliation. Tolembi yango papa. Merci nkolo. Po ete yo za nzambe. Po za na kontroli ya nyonso. Kolo lilobo yo tindeli biso. Na ebi ete ko kango la biso. Eko pambo la biso. Pe eko sunga biso. Nyonso pona lokumu na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Tolobi amene, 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 amene. Zamba pambo la bino bien eme. A pambo la bino. Alors bande konangai. To komi na ngonga na biso. O to bengi ngonga ya revelation. Pe ngonga ya deliverance. Le temps de la deliverance. Tozo lobela bien-aimé likambo ya molimo ya kobandela. Molimo ya kobandela. Kobandela kama kambo, kobandela kama kambo. Ezana bato belé na minute oyo bien-aimé nde bakoma musika. Na bavina bango bakoma musika, mais problème eza ba bandela kakaka. Nzoka nde nzamba lobi mon serviteur prospérera. Il se lèvera, il montera bien haut. Mais tant que nous avons changé le chapitre de la vie, nous avons changé le bandelaka. Tant que nous avons amélioré la vie,
Ozako bandela kakaka. Ba fiança yo bandela yango mbala na mbala. Okoma umona timi bali baza mabe. Okoma kobanga meme bien eme likambo ya libala. Pourquoi? Puisque échec, tant que muta bandela ka, cela veut dire muta kuta na kana échec. Échec wana bien eme eme me la ka mutu choc. Yango tozo mona batu belé lelo bakoma kobela ba malade ya tension. Ba mama est belé bazo bela malade ya tension. Ba papa est belé bazo bela malade ya tension. Pourquoi bien aimé esprit à recommencement et vandi. Ko bandela makambo, ko bandela, ko bandela, ko bandela. Mi bali bayaka na ko bala yo. OK pe bien o pe pe bolingo, pe pe mutema. Suka suka esimbite o bandeli muso aye. O bandaki bien aimé, o bandaki na pichu. Thierry Aye, Arma Aye, Grégoire Aye, Cyprien Aye, Sébastien Aye. Batu bakomi komono timo asia mobulu. Nzo kando za mobulu te, ozande ko luka bien aimé, o changer chapitre vie na yo. Mais ezana esprit moko o yetelemi, ezako pousser o bandela kama kambo, bandela kama kambo. Tala bien aimé, na monde ba faire. Na monde ba faire. O bandela kakaka, o bandela ka. O koma kati na niveau ya conteneur. O koma yeko sala pe ba conteneur. Famille mobimbe yebi, bato a quartier ba yebi. Kea yaka na ba conteneur. A changea vie. A koma muta ba conteneur. Metan ozo ta la lelo yo bien aimé. Ozo nga ti na carton. O koma ko luka ti langa ta carton na conteneur na yo. Puisque bien aimé, o bandela kakaka, o bandela ka. Na ba fer o kwe ya kakaka. Niveau yo za lelo za niveau yo sengela ki yo za la te. Baninga bo bandana mango ba fer ba koma musika. Me yo za kaka na vie moko bien aimé. Eko za na libala, mama. Yo kufe la kaka mibali, bakoma kubengo tindo kia lia mobali. Nzo kando lia mobali te. Mobali ya kufa ava, lelo tika li fam selo, zo luke so bandela. O bandi su ba jetem, o bandi su li kamba ba jetem. O bandi su li kamba bolingo. E purta yo bala ka deja, o bota ka deja. O bota banda na libala. Me lelo zo tala, ah, ifo na bala li susu. E nga ye. Tango même tozo lobe alika mambongo alibala mama. E komi fo zongi sambongo alibala. Donc yo so balaka. E komi fo rembourse po bande la lisu ya sika. Ay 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 ay. Ma be penza. Ma be bele. Ma be bele moli mako bandela. E lembi saka mutu. Yango tomona kinga ina bino jedoa lembi. Jedoa lembi moli mako bandela. Jedoa lobe ya nzambe tika biso. Nzambe tosito lembi vi oyo. Tosito lembi vi oyo. Nde konangai vi wana ya kubandelo lembi. Baninga baya bazwa mikanda na bopete. Yo bandela kakaka. Oko me la prefecture. Oko me la mairie. Oko me la association. Oko me la ofra. O bandela kakaka makambu. Ozwa kati mukanda maladi. Me bien eme mukanda ngolelo. E kufa ifo bandela. O bandela. O bandela. O bandela. Voyage na yo mama. Voyage na yo frère. Malabonyo zo bandela voyage. Oke nena aéroport bakangi. Okotati prison. Likolo kaka ya voyage o bandela ka. Baninga basi bakoma na mboka na destinato final. Yo bandela kakaka. Bien eme totanga ingana bino Galates 5 verset 7 à 8. Zamba lobi ozalae ko kende bien. Ozalae ko avance bien. Eloko ni ezongi si yo sima. Elobi ke molimo wana. Esprit wana ya ko rekomansaka. E ute pa ya nzambete. Esprit wana ko rekomansaka. E ute pa ya nzambete bien eme. Esprit o esalaka yo zongi la kamakambu. Yo bande la kaka kamakambu. O bande la kaka makambu. Yo témoignan zamba biki sangati. Me o zonga la bakisi ndenge nini. Bien eme même délivrance o zwa. Délivrance ango lelo zo mon angote. O zongi lsuko luka délivrance. O zo bande la kaka makambu makambu.
bo partager bandeko nanga bo partager nanu makambo toko loba bien aimé ezong si batu sima mingi même batiki vie chrétienne j'ai d'ailleurs été prêt à abandonner vie chrétienne j'ai d'ailleurs lobi nzambe na lembi nanga vio na lembi ango nzambe j'ai d'ailleurs lobi nzambe tikangai nzambe tikangai bien aimé belé déjà bazo ebsa nzambe nzamba tika bango po ba lembi vio bazo mené ko bandela ko bandela ko bandela o double kaka ba classe baninga bosala ba permis bazwa yo bandela kaka conduite au bande la kaka code bien aimé au bande la et pourtant ce soit code kala mais code expira au bande la lisusu bien aimé au bande la kaka makambu au bande la kanyon so sala ko bande la ka au bande la ka et pas ibaninga ba lika mbala moko yo il faut bande la au bande la au bande la molimo ya recommencement c'est un mauvais très mauvais esprit bien aimé. Et l'embisa kabatou, pe sa kabatou retard na vie. Et décourage kabatou. Et ça, mon limo ya ko réclame. Ata ou mataki, e ko réclame yo. Alors, bien aimé, l'élo na lingi tolo belananu, tolo belananu. Tolo belananu, bien aimé. Et ça, ki na mutumoko. Toke na mukanda Néhémie chapitre 4. Néhémie chapitre 4, verset 2 à 4. T'es tout en 2 à 3. Néhémie chapitre 4, verset 2 et 3. Néhémie chapitre 4, verset 2 et 3. Comme l'angai bien aimé, Néhémie chapitre 4, verset 2 et verset 3. Néhémie chapitre 4, verset 2 et verset 3. Comme l'angai ango bien aimé. Néhémie, chapitre 4, verset 2 et verset 3. Néhémie, chapitre 4, verset 2 et verset 3. Tolingi to tangango bien aimé et sungabiso, to comprendre makambu oyo, to comprendre makambu oyo. Néhémie, chapitre 4, verset 2 et verset 3. Je lis au nom de Jésus Christ. Et dit devant ses frères et devant les soldats de Samarie, à quoi travaillent ces juifs impuissants? Bolanda bien bien aimé makam nazo loba. Ah nazo tanga makomi na nzambe avana manyola yango. Balobi, à quoi travaillent ces juifs impuissants? Les laissera-t-on faire? Sacrifieront-ils? Vont-ils achever? Redonneront-ils vie à des pierres ensevelies sous des monceaux de poussière et consumées par le feu? Tobija l'ammonite était à côté de lui et il dit qu'il bâtisse ses éléments. Si un renard se lance, il renversera leur muraille de pierre. Voilà, bien-aimé, texte de Zosunga Biso, toye bako kota na makam na biso, tapote na nou tapote, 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 tia na nou bakker, tapote, bele, bien-aimé, tapote, bele, penza, tia bakker, beta, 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 maboko, beta, maboko, partagez, partagez, partagez. Zamba pambola bino, bozong l'habitude, yako sa la beauté à live, kotia ba fleur. Ba fleur est belle, ba fleur écoutera même pas un centime. Kotia ba fleur, ata bo bolango le kakaya yo pe le kite. Ti kotia ba fleur zo kokate, ti ata ba fleur, ti ba cadeau, ba bikoti, eza beauté à live, partager, commenter, belle, belle, bien aimé. Alors, bande konangai, na texte to ti kotanga, na lingina ki mbangu mbangu na zala pe mukuse, na zala mulaite, to zwa tangwa kusambela. Awa bien aimé, ezala ki likambu ya Néhémie. Néhémie azo tonga. Néhémie azo tonga mirai ya Jérusalem. Oye beba. Jérémie abandi ko tonga. Bien aimé, landa très bien. Aïe, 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 aïe. Landa très bien, bien aimé. Tango Jérémie et Néhémie, Néhémie abandi ko tonga. Banguna ya Néhémie. Landa nga malamu. Banguna ya Néhémie, basali nini, balobi boye. À quoi travaillent ces juifs impuissants? Babi batu pamba pambo et moussalani bazo sala. Karine Misenga, nzamba pambo la yo. Mama bi, que Dieu te bénisse.
balobi bango bato yo batu pamba pamba yo eloko ni yango bazo sala mama bamona ko mutu pamba ozala droit libala te bamona ko mutu pamba papa ke yo ko ozana na poto te ko vivre na poto te bamona ko mutu pamba ko iko bota bana te osimba bano boko la bango bamona ko mutu pamba ke yo ko iko za na mbongo te. Bien aimé Nehemia azotonga, boyebi ke vie eza lokola bien aimé édifice oto batisaka. Vie eza laka eba édifice. Bien aimé édifice ezo dépendre na yo mouto zotonga yango. Nehemia lobi tika to tonga. Mena ko tonga bat mousupa monike, Nehemia zo merite loko ya zo tonga te. Balobi moutou pamba pambo un impuissant. Mama tango zo sale fort o bala, o zo tonga edifice. Me zana batu o bazo loba, ye azo merite li bala te, loko ni azo sala. Le wana yo zui fiancé babia, a oke ne musika te. Aza moutou pamba azo merite li bala te. Azo merite ko bota te. Azo merite azala na mbongo te. Azo merite avancer te na vina ye. Aza moutou pamba, nani yango bien aimé, o ya mona ko moutou pamba. Mutu pamba nzambe nda pesa ke valeur. Nzambe nda zwaka mutu pamba lokoti na sepa pesie bokonzi. Nzamba lokoti na sepa pesie tina na miso batu. Me bien aimé batu yo ba jije Nehemia mutu pamba. Balobi a quoi travaille ces juifs impuissants batu pamba. Bien aimé ba komi ko poser ba question sur vie à Nehemia. Nenge ba poser ka ba question sur vie na yo. Tangu yo zo luko bala, ozo bongisa libala na yo, ozo bongisa. Babia, ye mutu pamba, eske yako ova na libala. Bien aimé ba pose ba question. Question li boso ba lobi, a quoi travaille ces juifs impuissants? Yo ka deuxième question bien aimé. Deuxième question ba tuni, le laissera-t-on faire? Eske toko tika ye a bala? Eske toko tika ye a bota? Eske toko tika ye a bonga? Eske toko tika ye kende li boso? Ndeko nanga, ba réunion o ezo salema contre o yebite. Ba réunion ezo salema contre o yebite. Ah, ba zo sala réunion nan koukou. Na kata réunion ba ndoki bien aimé ba sangani. Ba za koloba makambu oyo. Ba lobi ye mutu pamba. Ye to koyeko tika ya bala te. Ye to koyeko tika ya abota te. Le laissera ton faire. Sacrifieront-il? Est-ce que ba koukoumi sanzambe na bango? Bako pesa nzambi na bango lokumu. Bako pesa ba témoignage. Non. Bango yo babi te. Tokoyeko tika bango te. Yo ka question msou bien aimé. Likambo oya Nehemia zalaki ka ba question na ba question. Ba tuni sou question msousou. Balobi vont-ils achever? Est-ce que tokotika ye penza ke asa la fête ya libala wana? Est-ce que tokotika ye libala wana ke netina suka? Est-ce que tokotika ye zemi wana penza zemi wana simba mwana? Est-ce que tokotika ye penza atonga ba immeuble ba building? Est-ce que tokotika ye ake in église a témoigné kabiki na maladi? Est-ce que tokotika ye vont-ils achever? Aïe, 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 monde à ténèbres, bien aimé, batou na kaba question. Tala ba question, wazo tou na awa. Bien aimé, bake ko tou ne sou question moussousou yasuka. Yoka question yasuka. Redonnerait-il vie à des pierres ensevelies sous des monceaux de poussière et consumées par le feu? Est-ce que toko tika ye? Mirai oto sito buka. Po awa boye ba bien aimé Jérémie enani Némi azalai ko rebâtir Mirai. Cela veut dire le Mirai existait. Mirai ezalaka. Mirai ezalaka bien aimé avant même Némi. Némi akuta Mirai wana. Mais malheureusement Mirai yango ba buki yango.
Musala Nehemia eko sala abandela kotonga mirai bien aimé tala famille na yo oyoka ke famille na biso koko na biso zaka na mbongo tata na biso zaka na mbongo menani ya buka yango poyo bandela yango o bandela bien aimé zana batu mususu ba bandela kate akuta papa sala nyoso akuta mama sala nyoso bien aimé ya yeka kabandi ko renye mbala moko me batu bele lokola yonanga bien aimé tokuta bien aimé toyoka kaka na sango ke na famille bazala ko bala ke na famille bazala ko bota ke na famille bazala ko kende liboso mais bien aimé yonanga to yakokuta pauvreté sikongai na tozol ngato bandela to bimisa famille na pasi to bimisa famille na souffrance to bimisa famille bien aimé na humiliation yango Nehemia lobi fona bandela mirai wana molimo ya recommencement molimo ya recommencement et pourtant na bandeli na bango bien aimé na debi na bango na histoire na bango mirai wana basi batonga ezala makambo ebele bien aimé na famille na bino basi basala et c'est salema mais lelo bien aimé yo ye po bandela yango ozomona te bobola ezala na famille na yo yo muto ye bien aimé o bandela koluka obimisa famille na bobola wana. Pourquoi? Et pourtant, le pango a famille on a koko mutatika. Donc cela veut dire que koko atonga ka, koko atonga. Koko atonga bien aimé. Koko atonga. Mais loko ni ezo sala lelo yo, bino nyonso ba parana yo na pauvreté. Ba parana yo na pauvreté. Boke ko vana famille moko bien aimé, le pango moko ya pauvreté. Pourtant koko atonga ka. Mais nyonso lelo e beba. Na famille makamunyo se beba. Vie ya famille koma malheur na malheur. Famille koma ya kolela lela. Famille koma ya humiliation. Famille koma famille ya soni. Famille koma famille bien aimée ya soni, ya soni, ya soni. Yango moni Nehemi akendeke alongola famille na ina soni akeko rebâtir donc so akeko rebâtir donc c'est que ba bâtissaka déjà mais bien aimé ba ennemi ba lobi est-ce que tokotika ye asilisa oyo biso to buka ba buka nini na famille na bino ba buka mabala ba buka mabota ba buka santé ba buka finance ba buka nyonso yango famille lele koma na soni et pourtant makambo na nyonso ezalaka na famille yango na Nehemi bien aimé akutana na makambo yo. Babi, est-ce que tu kotis kaye? Combien de questions Zalaki? Il y aura ma question. À quoi travaillent ces juifs impuissants? Première question. Deuxième question. Les laissera-t-on faire? Troisième question. Sacrifieront-ils? Quatrième question. Vont-ils achever? Cinquième question. Redonneront-ils vie à des pierres ensevelies? Donc, bien aimé, cinq questions. Donc, ennemi a sautaké, bango, on a cinq questions, bien aimé, on a cinq points. Cinq points, oh, ennemi a télémeli, bango, pour attaquer, bango. T'as la vie na bino ndeko. T'as la famille na bino. Maman ozana bana wana. Bana na yo bakola bien. Bana no bakola bien. Papa na bango azalaka muto mbongo. Papa na bango abongisaka venir ya bana na ye. Mais papa kufa. Penyoso papa tonga ebukana baboto la bozwi bana lelo bakoma lokola bazanga mapangu mama komi ko bunda na po bongisa venir ya bana nzoka nde ya venir bana basi batonga yango menyoso kweya ozongeli a zero ozongeli a zero o rebâtir a venir ya bana o rebâtir a venir ya bana bien aimé tala dit que cinq questions. Alors, tant on toque na verset 3 bazolo bana biso nini bien aimé na verset 3 balobi boy Tobie Jalamonite était à côté de lui. Et il dit qu'il bâtisse ses éléments. Si un renard se lance, il renversera leur muraille de pierre. Balobi, Tobija a télémaki. Tobija zalaki moko bien aimé ya ba allié ya Sambala. Banguna ya Nehemi. Balobi makambo Nehemi ya kosala tokotika ete. Avancé. Yoka bien aimé Tobija nega lobi. Tobija lobi qu'il bâtisse ses éléments. Tobija lobi ba continue kotonga. Mais, tangu renara kole kaka aliboso wana, nyonso batonga ki ekukwea. Bako zalaka lolenge ya bakoko na bango. Bakoko na bango batonga ti lelo basuka wapi.
bango pe bako tonga bako mona eko simba te na suka tokotinda kaka renard moko aleka suki renard aleki kaka pembeni pa ale nyonso kokwea. Renard symbolise l'esprit de recommencement, donc renard ndako ya kokweisa nyonso po bango ba bandela lisusu ba to fatigaga bango to fatigaga bango tango bazo tonga ale totinda kaka renard molimo a recommencement renard tango banda koleka ale bango ba bandela ka ba bandela ka ba bandela ka aya ya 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 na ete suki ndeko moko alandinga makam nyonso na lobiawa eske zana mwana na etumba moko a comprendre makam na lobi soko comprendre yebi sanga loba papa na comprendre na comprendre na comprendre na comprendre loba papa na comprendre mama tala vina yo kaka renara le kaka renara le kaka papa tala vina yo kaka renara le kaka renara le kaka soko bandiko tonga bango batiko babito tika ya tonga mena suka tokotinde le renard tango renara akoleka nyonso kokwea tala vina yo obandela kaka makambo a zero obandela kaka makambo a zero makambo nyonso obandela kaka na ibandeli makambo so sala bien aimé a bazo yebisa bango balobotika bango batonga batonga na bango me bakobandela kaka. Donc cela veut dire musala yozo sala pona bango eza musala ya mpunda eza musala ya mpunda tonga na yo me yebake ekokwea okobandela. Bien aimé, munguna za mutema mabe, alobi totika ya tonga. Totika fiansa yango avancé et avancé. Fiansa yeke, et komi tango bozo bongisa po libale salema. Ale, renard ale ki nyonse kwei. Yo anoke ko luka fiansé mususu. Lelo zo bandela makambo salaka deja. Molimo ya renard. Molimo ya renard, bien aimé na kofungola bino molimo ya renard wana bandoto. Yango na lobaka soko landanga na bandoto, sala eforo landanga pe na ba prière. Po oko comprendre makambo ebele bien aimé nzamba lobi, monguna bana nanga bazo comprendre te po bazangi boyebi. Bazo nyoko mapo bazangi boyebi. Nzamba lobi tango boyeba solo solo eko pambola eko kangola bino. Yango moni nzamba yebisaka biso. Zamba yeb sakabiso nini bien aimé. Zamba zolo banabiso vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Po tango yozo bâtir, tango yozo bâtir libala, tango yozo bâtir fiançailles, tango yozo bâtir bafère, tango yozo bâtir finance, tango yozo bâtir permis de conduire. Bien aimé na l'air wana bango ba vandi bazo tala yo. Bazo tala yo bayebi ke tokotinde le renard akobandela, akobandela, akobandela. Yango moni batu wazoka ba shock. Lelo soko moni batu bele bakoma ko bela tension. Batu bele bakoma ko bela tension. A cause ya ba renard. Bien aimé, l'histoire est claire. Histoire est tellement claire, bien aimé. Balobi totika ye po batuni 5 questions. Babi, est-ce qu'il faut totika ya a continuer? Est-ce que totika ya sili sa moussala zo sala? Est-ce que totika ya abala? Tobi chalobite, hein? Toti kaye asala, metango ko avanse, toko tinda molimo a rekomansema. Babengi e renard. Renard ako leka wana nyonse kukweya, nyonse kukweya. Ninye kwe ina vina yo mama. Papa, ninye kwe ina vina yo. Ninye ngwe kwe ina vina yo. Balobi, kil batisse selement. Qu'il bâtisse ses éléments, si un renard se lance, il renversera leur muraille de pierre. Ndekonangai. Nakanisi, merci maman Rite. Nakanisi, au comprendre ming, nalingi na peso matière ebelete. Nalingi na peso matière ebelete bien aimé. Tala ane zo kende. Nzamba lobaki ane oeza ane ya lumière. Année zo avancé bien aimé zo kende mbangu kaka lobi lobi tozalaki na bino awa ebele kati na bino boyaki ti Paris bien aimé to fete bon année mais tala tosto komi na deuxième mois bien aimé cela veut dire que toza na temps ko perdre te toza na temps ko perdre te bien aimé tozo zonga na kolela tozo zonga na kolela mama tozo zonga na kolela papa. Yoka réponse ya Néhémie.
Yoka réponse ya Nehemi tokena verset 4. Tozana Nehemi 4 verset 4. Komelanga Nehemi 4 verset 4. Comment Nehemi chapitre 4 verset 4. Nehemi chapitre 4 verset 4. Ndeko lembi pena ko bandela makambo ango. Na leli pe mingi. Na leli mingi. Baninga tokola na bango bakoma mosika. Yangaka kobandela, kobandela, kobandela. Yangaka kozongela, kozongela. Yangaka korepete, korepete makambu. Baninga to bana bango ba conteneur bakoma loin. Ngaika kolukaka ba capital, kolukaka ba mbonga ba douane. Na lembi, na lelipe mingi. Yako sekur Yesu, yako sekur. Na komi na suka, na komi na suka. Na komi na suka, bien aimé Job alobi na biso, le malheur ne sort pas de la poussière. Pas hier rabo na putuluté ezana batu basala ka ba complot basala ka ba plan basala ka ba plan bien-aimé bazo bongisa ba botika ye yango monyo bandaka bien maka monyo so sala ke bandaka bien ah mama o ya benga kinga lobby mama na epte soko za en live soko zo landanga o benga lobby o bi papa na na bana 5 batata 4 Papa mibali yango bayaka bien masola bolingo nakotika yo te vraiment ngai boy mais papa suka ngo mibali yango batika yango na bana bakendeke na comprena gate mama molima ko bandela ezana batu baloba botika ya banda tokotala eso ka kusilisa botika ya banda tokotala eso ka kusilisa tokotala eso ka kokoma na suka Atanda ku mama, obanda kotonga, papa obanda kotonga ndaku. Ndaku ane koma na suka te, lelo komi koteka ngo inacheve. Okomi koteka ngo po luka solution mususu. Makamu ninyo ngo zo komela yo. Molimo ako bandela kama kambu. Molimo wana ako bandela kama kambu. Olobina teka ngo kana usomba mususu. Ayayayayayaya. Bien eme yoka Nehemi 4 verset 4. Yoka nini Nehemi alobi. Landa Nehemi. Nehemi alobi nini. Yoka Nehemi. Écoute, oh notre Dieu, donc Nehemi a zongi na kosambela. Nehemi a zui révélation banguna bazoloba. Nehemi a comprendre yango bien aimé. Yango na yebi sakayo, zonga kana Jérémie 33:3. Zamba lobi, invoque-moi, je te répondrai. Je t'annoncerai des grandes choses, des choses que tu ne connaissais pas. Bele langa na koyanola yo. Na kotel so makambo minene. Oh banguna bazo bongisa contre yo. Makambo yo yeba kite. Nehemi a zui révélation bien aimé. Ke musala ona kosala. Bazo bongisa ba koisa yango ndenge ba koisa ka mirai na biso a Jérusalem ya kala. O ngapena kosala balingi ba koisa yango. Batu boni babanda ko aider famille, mais lelo na bango na famille bango nyonso ba bambama. Bango nyonso ba koya. Po ennemi atala ga otango bandia lo biye. Ha. Famille deja nga na tiake bakozana ndaku te. Bakosomba ka ndaku te ba wanda vina bango mba ko futela. Yalinga sombela bango lopango akomona. Bien aimé na moni ndeko moko akeiti Afrique. Alobina bimisa mama na ngai na papa na ngai na famille na ngana bimisa bango na vie ya kofutela bandaku tika na kende kosombela bango lupangu bien aimé akende kosomba lupangu ake kosomba lupangu bien aimé abeti kayo akangisi mbongo akomi pe na Afrique po asomba lupangu babandiko lukele lupangu ba commissionnaire bazotambula bien aimé mukolo ba commissionnaire bazu mbongo ba yokani rendez-vous na propriétaire po apesa mbongo ya ndaku na ba 17h boyebika na Kinshasa na ba 17h ye wana zongi mbangu bien aimé akende kozwa mbongo po amonde ya tokomi 16h azwi pe mbongo bien tango abandiko kende bien aimé ba kulu na ba telemelie ba botola mbongo nyonso ba botola mbongo bien aimé mbongo nyonso abeta kayu mvula na mvula po abimisa famille na via kofutela bien aimé ba kulu na ba telemelie ba botoli mbongo nyonso atikali maboko pamba kuna famille zo zila aya kopesa mbongo bien aimé yake inde na kolela mbongo nyonso ba botoli ngai mbongo bien aimé ba msua monyene ta ventirier Ba msuwa biya za vantire lo kutaza la gine na mbongo angote. Po ba kuluna ba beti ete, ba sali lo kote. Ba bi pesa ka mbongo, sinu te toko kata yo. Abi, eh pardon, bozo mbongo, bo kata ngate. Mbongo nako luka lisusu, nako luka lisusu. Na ho kende ko bande lako luka lisu mbongo. Nako kende ko bande lako luka mbongo. Biene me mbalaboni o luka mbongo na vina yo. Mbalaboni o luka mbongo na vina yo. Tala mama oyo. Na ebiti mama soko zo landangai na opesa témoignage na yo.
Mama lobi papa, ngana mobali nangana nuto boti te. Tozo bunda na poto bota papa, tozo bunda na poto bota. Mais loko moko kome la gabiso papa, tango période kaka ya ovulation. Période où moi ça zara na chaleur, période où moi ça kangaka zemi, papa tout monde a ka trouble moko kota kangana mobali nanga, to yoka na ka te période wana. Soki période ango leke ale tozonga ni bolingo chéri je t'aime, papa na eko comprendre ango travers ba enseignement na yo, na comprendre papa que eza mystique, donc na bande la ka moi nyonso, mais soki komi période où ya ovulation na zwa zemi, to bebani, ale makambe bebe, ale mois prochain to bandeli kaka ndenge wana, bien aimé molimo ya recommencement et l'élise Néhémie. Mirai wana boye bake Néhémie te mutatonga ka Néhémie a eko rebâtir donc a eko recommencer. Néhémie a eko recommencer. Yo pe bien aimé. Ozo recommencer makambo ezalaka déjà na famille na yo. Yo ka Néhémie prière na ye. Néhémie abandi ko lela lobi. Écoute oh notre Dieu. Néhémie binzambe fungola mato yoka. Nzambe fungola mato yoka. Prière na lingi yo sala yango na epsek notre aussi ça na 13h10. Prière na lingi yo sala yango na bien aimé. Néhémie lelia lobi nzambe yoka kolela na biso. Écoute éternel notre Dieu yoka. Comme nous sommes méprisés, nenge baza ko tchola biso nzambe kolo yoka. Nzambe yoka nenge baza ko tchola biso. Yoka nenge baza ko seka biso nzambe. Yoka nenge baza ko humilier biso papa. Bien aimé bazo humilier au bala kate nzoka nde bangonde batindaka molimo a recommencement nenge yo bandela ka bazo seka o molaso a changera mibali l'air nyonso bazo seka yo nzoka nde bangonde baza à la base Néhémie lobi nzambe tala bangonde batinde biso renard batini molimo a recommencement. Mais les longs âmes bazo seka biso. Écoute notre Dieu comme nous sommes méprisés. Néhémie lobi na nzambe. Fais retomber leur insulte sur leur tête. Et livre-les au pillage sur une terre où ils soient captifs. Aïe aïe aïe. Bolandi bien aimé prière ya Néhémie. Nalingi to bonde la li bonde li ya Néhémie ngai na yo. Oye bisa nzambe. Nzambe fungola mato yoka banguna nanga bisika nyonso bazali. Nzambe ba décida ko tindela nga ba renard. Tango nyonso makam nanga ya avance ka bango ba tindaka ba renard. Po ete vi nanga evanda kaka ba seka kanga. Nzambe yoka kolela na bango toke. Priero eza na deux étapes. Toke na étape ya liboso bien aimé. Toke kolela epai na Nzambe. Tozongi lisu na ba cri bien aimé tozongi na ba cri. Tozongi na bakri bien aimé, tozongi na bakri. Okomona amélioration na vie à moi no sepelié moi na vie est komi bien. Mais peu de temps après bien aimé, moi na yewana zongi na ekala ndenga za la renard alekaki. Yango tango mona ka ba réchite, ezala ka molimo a renard, molimo a ko bandela. Molimo ya échec, molimo ezala ka makambo kweya. Nzoka ndetang bazotonga mir, bazotonga ngona ba norme. Bazotonga mirai bien na ba norme bien aimé. Mais, et là, on y est, ça, c'est quoi, y a pour renard à l'ikaki. Tango kende ke makamba libala na o bien aimé. Okende ke nangona ba norme. Na fiançaille na o kende ke nangona ba norme. Tango salaka ba fer o kende ke na ba norme. Ozo futa ba dime. Ozo pesa ba action de grâce. Mais nini salaka ekweya. Renard alekaki. Renard wana alekaka po. Ezana batu batinda kaye. Yango wana bien aimé Néhémie alobi nzambe fungola mato yoka. Yoka ndenge baza ko seka biso nzambe. Ozo tombola mongongo mama. Ozo tombola mongongo papa. Tozongi na tango ya kolela. Tozongi na tango ya kolela. Tozongi na tango ya kolela bien aimé. Tala vi na yo ndenge ni oza ko nyokwama. Tala vi na yo bien aimé ndenge oza imilie. Ale to tomboli mingongo bien aimé. Oza kolele pai na nzambe. Tombola mungongo. Tia tolo naona se. Tia tolo na se. Mama mwana koma kina sante a bien. Usepele obina ko temwanye. Me mwana tala rechite. Bafere kufa. Nyo se kufa. A cause ya renard. Tombola mungongo ndeko. Ale banda ko yebi sa nzambe likambo. Ale toke yi bien eme. Toza ko bele la. Yo kanzambe, nenge bazo sala nga ba complot.
na lembi nkolo na lembi na komi na suka makasi esili zambe telema telema nkolo telema yawe yoka kolo yoka kolela na ngai saela nga ngolu tombola mungongo ndeko banda kobela nzambe kachika ngaite kachika ngaite kachika ngaite kobaka ngaite kobaka ngaite belela ye lobankolo kotika ngaite telema nzambe na likambo nanga fungola matoi tala ndenge nzambe yoka ndenge bazoseka nga a Jesu kende ndeko batindeli yo barenard barenard bakoti na libala barenard bakoti na santé barenard bakoti na fiançaille barenard bakoti na bafere po yo rekomansaka kaka ozongaka na case de départ Yesu kota likambo na nga na kombo na Yesu na belele Telema kota likambo na nga papa telema kota likambo na nga telema kota likambo na nga papa zambe fungola matoi yoka Yesu bango bazoloba zambe fungola miso mona Nyoso yo bandaka bien aimé abouti takate. Nyoso bandaka esila kate. Belela nzambe, belela ye bien aimé. Alabika le malere cri moi j'entends. Nemia lela ki, nemia lela ke pa ina nzambe. Ale tombola mungongo lela e pa ina nzambe. Voilà, bien-aimés,
feu de l'Éternel te délice, il te donnera ce que ton cœur désire. Nalingi na minute oyo mama pe papa, nalingi yo tombo la siko mungongo, obanda kotali tanzambe pasi na yo, otali saeba besoin na yo, otali saeba posa na yo. Zamba lobi bien-aimé, ne vous inquiétez de rien. Faites-moi connaître vos besoins par des prières et des supplications. Alekende kotali sanzambo ezabo senga na vie na yo. Tali sanzambo ezaba besoin na yo. O ezaba posa na yo banda kotali sanzambe. Na kombo na Yesu, allez sa la prière bien-aimé. Kolona zonge pai na yo. Na tiki nzambe ministère oyo pisanga na loboko na yo nzambe. Yonde nkolo sokle ya ministère oyo. Telema défendre pe bundela yango nzambe. Ba tsambala na ba tobi janyonso. O ba yaka toujours po ete ministère bandela ka zero. Nzambo confondre bango na kombo na Yesu Christo. Nzambe ba tsambala na ba tobi janyonso. O ba telema la finance nanga. Nzambe telema o confondre bango na kombo na Yesu Christo. Ba tsambala ba tobi janyonso. O ba telema la ka vina ngai. Po ete na bandela ka toujours makambu a zero, a zero, a zero. Nzambe telema o confondre bango na kombo na Yesu Christo. Papa na pambolio. Na tiki mama li e pa ya zwami na loboko na yo. Sunga ye nzambe fungwela ye porte nyonso ye bina kupambola ye. Bana na nga nyonso na loboko na yo nzambe. Bana na etumba nyonso bipayi ba zwami. Nzambe pambola moko na moko. Na kombo na Yesu Christo. Tulobi amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Voilà, bien-aimé, bana na etumba. Nzambe a pambola bino, nzamba pambola bino. C'était votre serviteur, le pasteur Miko Bachika, le guerrier. Bobo sanate bien-aimé, lelo zali, jeudi. Toza bongo na rendez-vous kuna na église, na Épinay Viltaneuse. Na zozi la bino de 18h à 19h30. Bien-aimé, boya ebele, ebele, tout bon de la, tout bebi samisala satana, ba sambalana ba tobija, tout confondre bango. Bomoni a on a continué la deuxième partie hein? Pour deuxième partie c'est là qui vengeance ya Néhémie. Yangonde to sala na butu na 22h30 pe toza okende ko sala ngo siko na église vengeance ya Néhémie. Hey, Néhémie a tomboki ya bandi ko sambela contre banguna na ye. Bato bazalaka à la base ya recommencement. Il faut se venger bien-aimé. On se venger na nzoto te na molimo prière ezali. Oyo bato basalaka yo kufela ka bana bazemi longwaka bien-aimé toko sala bango prière ya Néhémie awana 22h30. Déjà tozo bandango siko ndenge tozo ki l'église na 18h. 18h à 19h30. Que Dieu vous bénisse bien-aimé. C'était votre serviteur le pasteur Miko Bachika le guerrier Mobundimolongi. Soko zambala liboso o landi biso kende ko s'abonner ko hésiter te kende ko s'abonner mbala moko. O t'abonner pe na YouTube ya Miko Bachika TV po na Miko Bachika TV o mona ba information nyonso ezakuna. O komona pe ba numéro téléphone ezakuna ba adresse église makamu nyonso ezakuna na YouTube na biso. YouTube na biso ezape kaka Miko Bachika TV. Nzamba pambola bino bien-aimé nazo zilakaka ba téléphone na bali lelo mukolo asuka na olobela lisute. Toza na problème ya kosala ba live à cause ya ba téléphone bien-aimé toza na ba téléphone insuffisant. Yango tozo luka bata mitema malamu basunga biso na ba téléphone po to yeba kosala ba live na biso nenge tozo sala boye YouTube ezo lekate Facebook ezo lekate puisque ba téléphone ezangi yango nazo zila bino bien-aimé ba retour kutu eza suffisante bata mitema malamu o alobinga na benga ka papa miko na téléphone na sombela e téléphone te mena benga ke l'air nyos tika na tinde le pe téléphone ba parents na yo. Comme on a besoin solana bango au sommet la bango téléphone au tinde la bango téléphone au tinde la bango même ba crédit pour kaka au garder contact na bango bongo awa yo benga galère nyons benga galère nyons peu landa ka mission l'air nyons est-ce que yo ko ipe ko pese so téléphone te zala mute mama lam soko zana téléphone o ezana résolution à image ya bien o zana téléphone o yo ezana son ya bien ezape na mémoire ya bien. Hein, disque dire ya bien pesa biso yango ateza ya kala ikipete soki ozana telephone wana te olobite ngana ko pia nzambe loko a valeur benga ngai otinda ko tindela ngana na western te na monogram te benga ngana ko yebso ndenge ko tinda. Voilà bien-aimé lelo
mukola suka kutu siko okala nenga na lubibu na suki si na kosenga su telefone te na suki si lelo bana nzambe bayokaka nzambe pe batalaka o nzamba sengi bango na pesi okaka exemple interpeller yo osombela mama na yo telefone osombela papa na yo telefone obipona sola kana bango il faut ba zwa telefone otinda même telefone bongo pona nzambe pasteur miko benga ka lernis na telefone est ce que yo Ogo osomba telefone te. Natike liyo ekwasyon. Soko za nzambe Saint-Esprit aloba na yo. Soko za nzambe Saint-Esprit asolola na yo. Nzamba pambola bino bien-aimé. Ezala kiwa bino pasteur Miko Bachika le guerrier. El Chanto Sangila. Nzamba pambola yo. Joe Kepps. Nzamba pambola yo. Alo bien-aimé. Na lobikaka. Bokende kolonga e. Biso ba chege ya nzambe bien aimé tozolanda louange na biso la promesse de Dieu tozolanda nzamba pambola bino à tout à l'heure bien aimé rendez-vous na 22h30 que Dieu vous bénisse. L'agneau est, tu es Dieu de promesses, tu fais des promesses et tu réalises l'agneau. L'agneau est, tu es le Dieu de promesses, tu fais des promesses et tu réalises. Oh l'agneau est, tu es le Dieu. Téléphone, à ta iPhone 6, à ta iPhone 8, et ça la gaga bien. Ata Samsung leka ezalaka bien. Ata Opodo ezalaka bien. Ata Wiko ezalaka bien. Mie fils de l'homme pour se repentir. Tu as promis Anna Samuel et tu as réalisé. Tu es le Dieu fidèle mon roi. Je te célèbre. L'agneau est. Tu es le Dieu de promesses. Tu fais des promesses et tu réalises. Tu as promis Josué Jéricho. Tu leur as donné, tu méritais l'honneur et la gloire. L'agneau est, L'agneau est. Tu es le Dieu de promesses, tu fais des promesses et tu réalises. Papa Olaka Nani, Bokoko qui s'envoie, Osanza Boko qui s'envoie, la Kanayon Zamamiko Bachika. L'agneau est, tu es le Dieu de promesses, tu fais des promesses et tu réalises. Oh l'agneau est. Tu fais des promesses et tu réalises. Je reviendrai à toi, car tu es le Dieu fidèle. Tu m'as promis la joie aujourd'hui, je suis un homme merveilleux. Tu veilles sur ta promesse et tu fais toutes choses avant son temps. Que soit la louange et l'adoration. L'agneau est, tu es le Dieu fidèle. Tu fais des promesses et tu réalises. Oh, l'agneau est.
Dieu de promesses. Tu es le Dieu de promesses. Kakaboy. Évangéliste Mimi la gloire, son nom mieux. Évangéliste Tété Sibou. Batterier, yo soy à mon Dieu. Avec Jésus, tout va bien. Zambé mon aîné, mon aîné, mon aîné, Zambé. Zambé mon aîné, mon aîné, mon aîné, ton d'amour. Yona Boudimbo. Jacquissa. Est-ce que vous en allez t'attoler? Est-ce que vous en allez t'attoler? Merci pour nos sons. Même si ça tarde, Kairo Sekoya et Koko Ksamakaka, rendez-vous ngai na bino awa na 18h na église, na 18h à 19h30, na zozi la bino ba guerrier na ba guerrière nyonso, tokende ko sala prière ya Néhémie contre Molimo ya retard. Yango tozokende ko sala tout à l'heure. Pour na bino bande kwa musika, rendez-vous ngai na bino na ngonga ya 22h30, bien-aimé, pour na ko bonde la loko la Néhémie. Zamba Pambolabino, c'était votre serviteur, le pasteur Miko Bachika, les guerriers. Que Dieu vous bénisse, bien-aimés. À tout à l'heure, à tout.